Sikoyo Yannick olongwa na kuna nde. Eza parcours nalongwaka ezalaka ntango boye esaka bakomaka kozwa nga baplan. Bazwa baplan ndenge? Ah, eza miziki ti bo père so azwi plan na yo abeti ti nayaka na plan moko olobaki mpo na esika yango bati yo pembeni loba lisusu papa ganga ndenge ogangaka loba lisusu papa tokokani ye ah, ya sarba kosimba no ye te abelaka yango moni bato otika balolendo balofundo eza mabe mwasi kuna okeliko o oh, mokili toyaka etonda makambo baoyo tozalaki na bango bakufa mokili toyaka etonda makambo e yanike fundi aleli papa wembe un grand prêtre kutu akenda papa wembe un grand prêtre kutu akenda yango totika lolendo e lofundo e tika kisakata ale yanike fundi ah, i nakutani na sango ya katolike sango atuni ngai fundi eh, yesu abotamaka wapi yanike fundi aleli ava nabeteli oza mpe na baoyo ondimaka mpe oyoki ondimoyoka deja baza ebele apparemment oyoki kado ndeti nani susu ah, banani baza ebele baanimateur baza ebele oyo oyebi ngai nayoki oyo nayokaka nayoka bamasa ebele oyo toyokanaka mpe te toyokana te msu yo mpo bwaka nga te okopa eh, ezalaka bongo ngai naosala boulot na nga na miti oyo c'est Yannick Fundi l'animateur qui contrôle tous les animateurs Ah, bologe nalela trésor mancour kumbela mokili ei kumbela mokili trésor mankuru kumbela ouais. mokili talaka yo mokumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango balobi tosabone biso tu na chaîne oyo kumbela mokili tala bango bajaloux e bazobanga banga banga mankuru wetu alobaka te trésor ya mankuru wetu ouais. kumbela mokili Bonjour fidèles internautes. Ba internet nyonso ba ebalela Salima ba news na site na kitoko ya kumbela mokili oyo ezokoba kaka na ye moko Prince Trésor Makuru moninga batu ya ya Eric Ten te ba bureau ya mokonzi na nga Prince Trésor Makuru na yebi nde na bwaki bongo toswana mokonzi de sel vieux aliaka na basali na ezaka ye Prince Trésor Makuru je te salue mon vieux. Merci ingénieur Fabrice Kasiama, merci Alain Bolabika Sandrine Mesa je te salue. Ya Jose Pele Mesa merci baye banso balela sani ya ba news en tout cas nayebi ke boza ebele Papy Kitima bo s'abonner Dominique Lodi merci beaucoup merci ya Daddy Lubaki eh, mon mutu de kati on est toujours ensemble Salima ba news et là juste pona osela bino mosala kitoko ka nde naloba souci majeur na nga ezalaka ya oyebisa bino mpo mikolo nafandi mingi na musique eh, loba ta vie na nga tobetaka musique tosalaka musique Tobetaka masolo ya ndule beta ndule oyeba na Kinshasa makambu Kinshasa eleki elengi botama na Kinshasa oyoka gout oyoka buzoba Kinshasa eleki partout na buzoba et surtout na bosoto merci mingi fidèles internautes merci Alain Bolabika joyeux anniversaire à toi mon vieux nazanga moko te na plateau merci mon réalisateur sagesse Mabiala Mabi sagesse Mabiala nde makambu merci Trésor et Bazola Montréal on est toujours ensemble je suis pas seule lelo Nayambeli bino animateur ya makasi oyo bolukaka lukaka ye nayambeli bino animateur ya makasi aza euh, animateur na orchestre ya Bina Filet ye moko ako se présenter ka nde balobaka a connaît pas demande oyo ayebi ayebi oyo ayebi te nayebisi bino kombo na ye Yannick Fundi oyo ayebi ayebi je suis pas seul juste sans plus tarder mwa mbote esalaka mwa bien bonjour mon vieux Ouais, bonjour, bonjour, ça va? Oui, ça va, santé bien. Salima. Ba news makambo. Ouais, des fois te. Mbote mbote na bandeko nyonso ya poto. Napesa na mbote na vie na nga tonton Sunsa, le mignon de Londres, ba mbote na yo Harry Longo 001 pe napesi mbote na patron na ngai Bina Filet full boss l'élève du maître garçon de qualité Niangreta l'homme du moment. Te eh, wana patron na ngai patron fo olongola. Oui, Yannick, eh, na ndenge koyeba kiboyo po ba reconnaître oui eza yo mo eloko moko boye ya likolo po toyeba ah. déjà ke ah. toza. Danger, ngai nga émission boye. Bofandi kaka boye deja bobandi ocuba deja. Eh, po bayeba deja wana eza identité. Eh, wana identité na ngai. Place nakenda ntango nayaka pa sarba. Nakenda na ba ale fundi eh, fundi fundi kibindikila ale fundi kibindikila wenda katange fundi eh, fundi eh. Naoya susu ale iya iye Madofolo moni ba voisin na ngambu bakoma na bango eh. Madofolo banda nga fundi nakenda yo moni bakome wana obwakeli Robino akoma madofolo te azalaka mobimba wana okomi Robino. Eh, biso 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 obwakelaka bato te education bapesaka biso pa full boss biso ofingaka te bana nzambe tala babenga ngai Yannick Fundi mwana nzambe biso ofingaka te Robino aza tokoloba na ami ya patron na ngai so na ofinga ye poani te wana eza kaka bakilelo nde esengaka bongo ke aleya iye madofolo iye junior eyombo na nga Moni ba voisin na ngambu bakoma na bango eh, madofolo. O comprendre? Obi ba voisin na ngambu yo poko loba ba voisin no na ngambu mikolo ba madofolo. Ba voisin na ngambu baza ebele to mona ba brigade ba nyonso ba voisin na ngambu. Te ah wana père na nga na uta pa brigade. Ah. Merci beaucoup sans plus tarder tokoti euh, Yannick Fundi pesa biso parcours na yo Malgre toyebi oyo ndambu toyebi wana ezali kama moke mpona opesa émission elengi kaka nde ezalaka parcours na yo Yannick auta wapi abima wapi idéologie na ye ezalaka nani? Ouais, Yannick Fundi mwana Nzambe parcours na nga liboso nauta pa Sarba place kani nabwaka ba creo na obwaka nabwaka mo pa vie na nga brigadier Sarba ti l'Hercule de l'animation. Euh, sikoyo Yannick olongwa na kuna ndenge te eza parcours nalongwaka Ezalaka temps moko boye sar bakomaka kozwa nga ba plan. Oh, bazwa ba plan ndenge? Ah, eza miziki ti. Bo père so azwi plan na yo. Abeti ti. Nayaka na plan moko boye. Olobaki mpo na esika yango bati yo pembeni, loba lisusu papa, ganga ndenge ogangaka, loba lisusu papa, tokokani ye na ah, ya sarba kosimba no ye te Abelaka kolanda mituka nete nayo pesa su nazobeta mai nazosimba mai nazoteka mai eh. Nzambe asala mokili na ye lolenga bafasa okokamwa te nabeta boye mai mai peti babwakisa ye wana eza bona oh. Oh, Yannick, ebeta na masolo. Na bien, makambo mosusu tokoloba yango te ntango toloba yango boye ekomi faux. Eh, faut toloba. Wana aza père na ngai. Hmm. C'est mon papa. Oyo tosala yango wana tosala. Ere bosala, ere wa père ayibi, azwi ba bord na yo abeti. Te ayibi te azwi. Azwi aza papa na droit. Po père azola ti mbatsa mwana eza moyibi te. Azwi ya mwana na ye. Azwi yango esaleke no yo longwa. Oh. Esalaka wana nalongwa na ngai nalongwaka mabe te eh. Natali kaka pere azwi nga mpe naozwa palais na ngai mwa kofutela nde naofanda ntina omona full boss ayosala mouvement nde nakenda nanga pa full boss nalekaka mpe pa vie nanga Didier Lacoste mwa parcours susu wana 2 ans nasalaka 2 ans kuna natika na likimbi nabwaka nayobwaka na bord na biso moto tosalaki ya nini oyo batya pomba mpe ndeko nanga pomba leader na kati siema nango na mbeto siema nango na kinkole aletishike ntela nabelaka pema nabelaka cwengine nabelaka asme otisekanwa malembe wana sikoyo biloko totyaki na gene moko boye ebeta mpe so olandeli yango mona ale mwasi na yo moko okokosimba ete ah, mobali na yo moko okokotushe te mwasi na yo moko okokosimba ete ah, mobali na yo moko okokotushe te mwasi na yo moko okokosimba ete Mobali na yo moko ozoko touche te. Nalukaka yo lelo yo nazwi yo ah, tokolala libanda tokotisa mpuli na soke nalukaka yo lelo yo nazwi ye tokolala libanda tokotisa mpuli na soke. C'est tout hein. Wana nde osala epa vie na nga Lacoste. Ah wana balini. Pa Lacoste nini esalaki olonga? Te parcours kaka. Parcours. Biso oboyaka te mais parcours ntango otangela na parcours yango mona otalisa yo. Ah oui, tobande outi pa ya brigade epa Lacoste, oke pa Robino. Ah, Robino nakendaka nasalaka 3 mois. Naumelaka nde te. Kuna otika pe marque. Te kuna natika te. Kuna ezalaki kozala de passage. Ah, natika te. Ok, vie na ngai ya Nick sikoyo mikolo oza pa bina file. Kuna ozo jouer rôle nini? Te animation kaka te. Ozaka na animation. Kuna ojoue neti nini? Nga nga na mobwaki. Nga nalonga na okaya. Mobwaki. Yo moko oyoka nde banzela. Eleki likolo memi biso likolo. L'arche ya nzongo ndeko na ngai. Des fois te. Ok Yannick, kuna pa vie na ngai bina filet nayebi ke makambo nyonso eza bien, est-ce que bobwaki mpe déjà? Kuna makambo ezali banzela eza ebele. Tema disque na ebimi te tokopesa banzela wana te mais tokopesaka banzela oyo eza basika misusu ezoya oso patron apesi biso bokebeta yango na batele tokobeta yango mpo na miso tokodevoile tout te. Oza mpe na espace, oza mpe na eloko no moko mibale. Na titre mo musique eza wana toboli wana toboli wana bomona biso na babanka bandeko na nga ba Johnny Mbembe baza wana babwaka babiloko ya boma toza ne mpe kuna okomona ye mpe toza ebele toza na ba végétal toza ebele toza ebele ba master ba cheval nde ye mpe mikolo nyonso na pete toza ebele yoyebika kuna sikoyo nake na babiloko nakoma libre nakoma libre nakoma libre nakoma banda tokabwana nakoma libre bisengo eya banda nalongwa kuna nakoma libre bisengo eya banda nabala nanga nakoma kitoko oh, banda tokabwana na ye nakoma libre bisengo eya banda yo longwa kuna okoma kitoko ah, nakoma na ngai namoni kaka siele tshunga na tshunga nakoma na ngai na rilongwe bisengo eya wana kere ezongisaka bisengo eya des fois te yo oyoka mawa na nuance nakoma libre nakoma libre Yannick Fundi akoma libre nakoma banda tokabwana nakoma libre bisengo eya banda nalongwa kuna nakoma kitokwe oh, banda tokabwana nakoma libre bisengo eya banda nabala na nga nakoma libre nano nabali te nano nabali te te soki nabali sikoyo na ndoyembela mwasi na nga sikoyo bongo banda nabala na nga nakoma libre bisengo eya soki nabali sikoyo mare na ndoyembela ebo soki nabali ok soki obali nano obali te komibenda te yani fundi tobeta nao masolo ya baanimateur etant que animateur oyebi mpe bamasta no baninga ebele baanimateur bazali animateur nini oyo paa asepelisaka est ce que d'abord na bino nyonso baanimateur bozalaka na bolingo nayebi kela misiki eza bolingana na kuza mposa na mopanzi bwaka okosa biso te nga neti nga nayoka vie na nga neti Bill Clinton nayoka vie vie na yo mwa bando bwaka wetu baluba na balalulu wakudisha dikudima to bwa chini baganisha balunda tulonda mushindu wete tukasebwa numbrukandila tulonda bien shelo wowo nebikala bikwecha kweto bato bonso bachakula hey lwakubikile lwakubikila lwakubikila yepo wanyo te wana biloko bavie ntango obwa yango mpo panzaka pena vie mo mpe ntango afanda te ti ofundi pa mesiki ya deux fois Adam Kubisei le génie de Dallas wana mosika mosika eza animateur nini oyo susu nayoka bamaster nayoka bamaster ebele nayoka susu bamaster pa Kofi pongo lelele lelele pongo lelele pongo mopawo pongo lelele nayoka yango ah bebe del Piglo Michel Nienze awili kintsakala quadra koradidi quadra koruana nayoka babiloko wana nayoka babiloko wana nayoka oza mpe na baoyo ondimaka mpe oyoki ondima oyoka déjà baza ebele apparemment oyoki kado ndeti nani susu banani baza ebele baanimateur baza ebele oyo oyebi nga nayoki oyo nayokaka nayoka bamasa ebele oyo toyokanaka mpe te toyokana te msu yo mpo bwaka nga te okopani. Eh, ezalaka bongo nga naosala boulot na nga na miti oyo c'est Yannick Fundi l'animateur qui contrôle tous les animateurs. Ah bon? Eh, deux fois tu sais. Yo moto ocontrôle bango nyonso. Tous les animateurs eh, mwana nzambe quoi mwana bato ya full boss l'élève du maître c'est-à-dire napesi mbote na bureau na biso ba ve na nga Giscard Modia le grand manager napesi mbote na CG Yves Tilulu eh, Arnaud Wambi l'homme selon le cœur de mon patron eh, ba général Toubi ba Rossi Bluetooth baza ebele base mobimba quoi. Base mobimba topesi bino mbote. Yannick Fundi mais na tire bobwaki te. Ouais, tire tobwaki te wana ezali selon conception ya patron nasalela ye makambo na ye mais deuxième fois na minute oyo bientôt tokopesa makambo po Bobwaki te seke botikali na nsima. Te totika na nsima nde nini cope eza miziki yango wana ezoya nsima tikalaka te. Babwaki bwaki ya bobwaka fo bobwaka pa bo. Tokobwaka Yo oyoka. mo ozosentir nde monde eza ya Oyo moko osanti te nde naokende yo moko oyoka babiloko naokende te ya kilelo. Eh, kilelo na eloko moko boye nabetaka na kolamusa vie na nga wemba fo nalamusa ye yango moni bato batika balolendo balofundo eza mabe wana sikoyo naokende liko o mokili toyaka etonda makambo baoyo tozalaki na bango bakufa mokili toyaka etonda makambo e Yannick Fundi aleli papa wembe un grand prêtre kutu akenda papa wembe un grand prêtre kutu akenda yango totika lolendo e lofundo e tika kisakata ale Yannick Fundi ah, ii, nakutani na sango ya katolike sango atuni ngai fundi eh, yesu abotamaka wapi Yannick Fundi aleli ava nabeteli solo oyo papa na mama babima libanda yesu abotamaka na libo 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 liboso ya bameme. Merci là, c'était juste pendant sepelisa vie na nga Daddy Lubaki, hein, mon vieux yoka bamemi biso likolo, c'était juste mpona kosepelisa pasteur Isha, mon pasteur nzembo kitoko mpona kosepelisa baye baso balela Salima ba news Yannick Fundi. Alors lelo lelo na kibolelo mpenza na kiboyo eke vie moko oyebi ke nabeta ne ndule bien ndeti vie na nga jube piana abi ke non abenda ou soit yo longwe na ekoki mpe osalama mpo wuti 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 wana na parcours parcours na esuki te okolonga mpe epai ya bina filo obiki obeta ata tour ata pa Ibra epai ya ozongisi mpa Lacoste oke boye epai ya Fally Ferre Gola est ce que okosala? Eza mpasi na temps oyo musique ya succès biso toza na makambo na minute oyo. Bwana ngo na tire bobwaki te maomi boza. Eh, yo kotala noku wana te musique ezoya c'est-à-dire babindako olalaka te mo oyeba place etangaka eza te c'est-à-dire yo talaka makambo nde esalama c'est-à-dire patron na biso apesi biso banzembo bokoyoka mpesu makambo susu ya deux fois te. Eh, oyo nyonso baa na mposa basomba nzembo baye acontacte nga. Ndeti na minisi oyo olingi oloba ke non osuki na yo epa na bina file. Nalali pongi ya babebe jogo jive ayebi bapeti na nga babebe Peter grand mekano ve na nga kwabe nayebi wana deux fois te base mpena bayebi nakoso te na suka nalala na nga abula asu makambo wana te. Mais bakote outa mpo olobaka osuka olala mais tokomona oza kaka na naloba bongo te. Ok Yannick Fundi, idole no ezalaka nani nde pa oyembaka olanda idole na yo ezalaka? Nasepela na vie na nga Bill Clinton naobwaka da vie Bill À part nayoka mpe Clinton. Nafanda mpe na vie na nga Sarbati omba nayoka ye deja ah, papa pekisa bana na yo eh, pekisa ya yo bana napekisa bango bayokaka te afere niase bakusa ta moto abwaka na bongo akota bakati. Oh. Omba nga soki naobwaka ngo na kati naobendaki ye na kati. Obimisi idéologie eh, na kati na yo. Eh, akobwaka fort tout place moko ah, petsa benganga na chombo eh, Isabelle manke petsa benganga na chombo mame mawa ah, ya bosani biso mibali tosilaka somo te ebembanyo o oh, ezosalanga nde mawa e lelilele eh, tika. Kibolelo nde makambo oza makasi. Ok mais balobi bina file apparemment azokoka te azokoka te azokoka te nkombo na ye ezoyokana te malgré kiboye yo oza kuna na kati osentir eloko yango ndeni nayebi ke okondima te na télévision mais ere mo mpe so ofandi otali boye. Kinga na bwaki oyo kuna bwaki oyo kuna bwaki oyo kuna bwaki mais bino bobwaki te. Oyebi ke non nde ofandi na oraisonner oyebi pe oyebi na yo hein na sa motema ke bokoma te na plafond oh, oui, oui. Oh, biso ya mitio nde eza biso petit aigle. Ah. Eh, petit aigle deux fois te. Na biso de deux fois te. To likolo na mitio oyoka nani? Ferre Gola. Comprendre te wana ba vieux. Comprendre. Na mitio boss abetaki album na ye. Ya biso esimbaki po hein, po lingala eza mwa mystique bom na biso po e, esimbaki na mitio nayebi te yo mo fo olobaka makambo oyo oza journaliste fo oyebisaka bato na mitio c'est full boss l'élève du maître na congo oyo toza na banzembo mpe ezobima bientôt la mbanda nanga asimbi touche dégâts pe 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 élimine deux fois te Deux fois te. Neti eloko moko boye base nanga baolela faux mbonda. Mm. So ezalaka mystique. Ah chérie soki oboyi ngai nakozonga mboka nakosala ta bilanga nakozala très bien koleka kutu yo wana faux mbonda. Nakozonga mboka e nakosala ta bilanga nakozala très bien koleka kutu yo afro mbonda wana te wana eza sikoyo biloko na nga pene ya chambre eh, soki so patron nde alobi na nga ke fundi beta na eloko moko boye wana mbamo afro mbonda eye so ayoka yango deja yebisa nga bo wana eh. Yani fundi me boyoki eh, eloko na nga eh, vie vie na nga Ferre Gola abwaki etant que musicien etant que animateur epesi etosi Ah bo ba vieux frère ba ora te suna ba mboko. Oza mboka na bango ti. Comprendre. Biso totalaka ba vieux na biso sala musique moko boye te ya koboya boya bato non non non. Na musique ba boya bato te. Fulu boss alakisaka biso makambo wana l'élève du maître Ndrangheta. Na opesa pe na mbote na Londres. Sœur na ngai oyo asala lelo mpo nazala pa full boss. Harmonica arc-en-ciel 7 fois parfait tshunga na tshunga mama sociale ba mbote na yo. Alongolaki yo pa Lacoste. Te alongola nga te oyo ayebisa nga ke ah na minute oyo full boss makambo. Est-ce que na minute oyo Lacoste azali yo sentir Lacoste. Vieux asala boulot na ye vieux aza déjà Lacoste. Na Congo oyo biso nde faut toluka tokoma lokola ba vieux wana. Na ndenge mabe te Salima. Ba animateur ebele baoboya kaka aleka na TV oboya te. Okoboya Sar bozwa nini? Sar bade asala makambo tout. Okomprendre? Okoboya Lacoste oboyele nini? Siko full boss bina fila atalisaka biso makambo. Lacoste akoma oboya vie na ye Werrason. Nga ayebi makambo wana te, ye moko ayebi makambo na bango. Nga ayebi te. Nga akokota makambo wana te. Jamais. Ata oyebi te mais na kuzu ondima que non Lacoste akoboya Werrason jamais banda lelo ti lobi. Werra nde nini? Ah. Akosala yango pe te. Ah, asali yango deja eza mambo esalami. Oyoki te eza na otindela olioka makambo. Iko chombo na ngai koyaki na tosomba mosusu. Yali fundi oza mystique yo bongo. Eh, moi acapella soutenu soka likolo donc tomataka lokola tomati po bason wana. Nakoma libre, nakoma libre. Yannick Fundi na koma libre, nakoma banda tokabwana nakoma libre. Bisengo eya banda tokabwana na yo nakoma libre. Bilenge eya nakoma na ngai na mama sociale. Nakoma na ngai na mama sociale. Oh, nakoma na ngai na na Joël Ndongala angaya biso eh. Mikolo nayaka na système nakoma na ngai libre deux fois te mbote na bato tu bakolanda émission oyo eh, na Paris nake na Paris Arnold Blessing petit frère propre eh, en direct de Paris le prince Blessing bambote na yo Gabriel Buta famille Buta mobimba Jenny Lubaki de Angola ya Gabana Lubaki, les amis de Yannick Fundi, Armelo kilo ya monde charge à Luanda, Bruno Sundi, ba mbote na yo ba masta na nga toi oyo na bosani ba Tresor Baseke ba ebele. Ok, les amis de Yannick Fundi, je vous salue. On est là, on est ensemble. Voilà Yannick, moi le basco écoute ma vérité pour te bolinga pour kosa biso mingi. Et arrive à peu là li yo moko la li pa olo tape mo sa bord na na cause mpe boye ba ah, lelo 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 to lelo soki nazwi kaka passe moko nake mpe nasali nakomi mpe leader na ndenge nanga mpo tobenga mpo tozala ba leader tobenga te mpo tozalaka na basima bato eh. Te ya bulu wana mpena na miso eza te ah, te eza te na mposa napesa makambo na mboka oyo na nsima bato te mpo opesa makambo opesa makambo football aza déjà toza na eh, abengani maison ya production eza wana. So mpe abiki eh, Yannick Fundi na opodi oyo eza mabe te. Faut na nasala biso osala makambo moko boye ya bien. Tosalaka kaka te musique moko bato basala kala te. Comprends? Ah. Nalobi kati kolo bato oyoki baninga moko ba voyageaki na mutu moko musicien moko boye bakimi na bango bayebeli na bango eh. Wa musicien nini? Ah, Nayebi yango te. Oyeba. Bakimi? Bakimi te bayebeli na bango balobi ke bayebeli bakimi te mais batiki na bango musique. Moko apesa exemple ya biso ezali na Kin ezali ke no balongwe bolingi boloba nini ke balongwe musique lokola balongwe na poto ekomi ke oh bakimi bakimi te balongwe vraiment sikoyo yo ozoboya. Danger. Te na ntango te. Oza mutu. Nga nazalaka deja jike nde omoni nga boye souci na nga ezalaka nakendaka poto nayaka nasalaka miziki nga na jikin moi te nayoki soki nasali ba petit frère na ngai le prince blessing de paris wana petit frère oyo alandi nga c'est-à-dire nazalaka na kini mais naza deja na paris so omoni petit oyo alandi sikoyo prince blessing gabriel buta vrai chéri c'est-à-dire ba 4 à part wana na Belgique bazali oncle na nga Dani Salakiako ya mama Lydie azali comprendre c'est-à-dire na na bato eza poa ba, ba, ba Jenny Muteba ba Sandra Muteba ba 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 ebele ba, ba ebele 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 be vraiment ebele c'est-à-dire na jike nazalaka na kin mais espoir poto parce que mutu mosusu envie ya poto akokende poto akomopalpite Yango mona esalaka faux nde tobeta musique faut ningaka ofandisa pena musique okenda koyaka soki okende ofandi na poto ebomaka dejà makambo comprendre eh, ba oyo bakendaka bayaka nga pena na courageaka bango na ndenge mabe te oyo mpe bakimaka na courageaka bango te na ndenge mabe te mais mso eza choix na ye selon nga ndenge mutu na nga epansaka fo nakendaka nayaka Comprends? Eh, biso tobeta musique moko boye. Moi te patron na football akendaka yaka. Moko pe amema baya yo mona bakei baoya. Moko baya ba okay bayebeli kuna bayebeli. Pasi ya pasi. Orchestre biso wana ya pasi. Papa bwana motema bwa bato. Ya pasi. Yani ifunzi à part musique, osala soni na vie, osala ni na part monde ya musique. Te à part musique nalukaka nde nasala nao nasala te nalukaka nde nasala so nzambe apamboli nga koleka fo nasala ba maison d'habillement comprend fo nasala ba activité ebele eh, nalingaka mpena nzambe so apamboli nga yani fundi mwa bora suka po tokomo chite television eza ngonga eh. kaye ah, biso mais toyebi kaka Ah, monde ya musique mais funa boka pe ata tire na biso ah Arnaud Wambi lome selo moke otiki nga wapi ozundoli nga wapi o ah, papa Jean David Kiambuti otiki nga wapi ozundoli nga wapi o Alebene ngombo japone otiki nga wapi ozunuli nga wapi angaye ezongisaka ti ah biso ah biso eh. Okana neleki likolo azali distrait eh, yebi kaka deux fois te yango wana nde ezalaka émission esengaka fo tozala en contact na bafanatique ntango toloba bongo c'est-à-dire elakisaka etire esimbi Felicitations na ba masta na nga babwaki na kati wana. Vegeta na tourbillon elela tung tung tourbillon mon frère check toyebi ke musique bientôt ezoya biso mpe toya topesa makambo oyo nyonso wana posa abima na nzembo na nga numero na nga eza 089 38 89 577 bia betika na ya facebook fundi buta akomona ngai bia yannick fundi tokokoze kitoko vraiment Ba mbote na ba ndeko nioso ya poto Harry Longo 001 mon pote ba mbote na yo euh, tonton Sousa le mignon de Londres ba mbote na yo kote ozali Ado Lungu Ado Lungu 0049 mon vieux Ado Lungu nabosani te ba vieux na nga tout hein, Romeo Jike masa na ngai Djogo Nago Nago ba mbote na yo Wa napesi mbote na sagesse mabiala moto a filma film ya yesu de fois te babi yoka image yoka propre mbote na mon pote kote ozali quoi omela. Merci beaucoup. Merci euh, les amis de Yannick Fundi. On est ensemble. Merci beaucoup Nasisa Lisa. Motema ya batu ya papa de Claude Kunzeviko. Hein, bof. Bof, bof, bof des clos, bof des clos. Naleli, on est toujours ensemble. Merci amigo Chirac, merci Gilles Valacoeur, Mobali, depuis Luanda. Oh, merci amigo, babi amigo Nzambe ya visa na Luanda, amigo Chirac, grand frère propre. Nana de Mosasa, Osese Makila, grande sœur propre. Moulelema, merci beaucoup, on est toujours ensemble. Chabola Rodi, beau s'abonner, beau s'abonner, beau s'abonner. Et ça, langa toujours elengi papi kitima nalela bino ya dega. Merci tonton Serge Kaembe. Oh libango zwaka te libanga no yango wana botika toujours branché vie nanga mwa eloko suka bokaboni sala mwa kitoko. Merci ya Dadi Lubaki, ya Dadi Lubaki, merci beaucoup. Ya Dadi Lubaki ya ya naleli, on est toujours ensemble hein. Tonton te mais ya Dadi Dadi Lubaki. Mobala bato mwasi na ye, on est toujours ensemble et papa na Eden. C'est vrai chéri oh, mokolo nakutanaki na yo mama munu motema epelaki yo naluki nabomba motema esimbi te o tika nalobela yo je t'aime chéri na ngai angai mokolo na obala niveau na ndoyembela mwasi na nga. Ah, c'est vrai chéri oh, mokolo nakutanaki na yo mama munu motema epelaki yo naluki nabomba motema esimbi te o tika nalobela yo je t'aime chéri na ngai angaye. Napesi mbote na Debora Ngiaba, napesi mbote na Merla Amarula Yannick Fundi ah, nakutani na sango ya katolike. Sango atuni ngai fundi, Yesu abotamaka wapi? Yannick Fundi aleli avant nabeta lisolo oyo papa na mama babima libanda. Yesu abotamaka na libo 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 liboso ya bameme. Ah, bologe nalela Trésor Mancour kumbela mokili ei kumbela mokili Trésor Mankuru kumbela mokili talaka yo mokumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango. Balobi tosabone biso tu na chaîne oyo kumbela mokili. Tala bango bajaloux e bazobanga banga banga Mankuru wetu alobaka te Trésor ya Mankuru wetu. Kumbela mokili.